Ndeko nanga, puisque opose nga motuna, azalaki président ya CENI, ayebi makambo ebele oyo elekaki na maponami ya 2018. Nga nakanisi ete aza moto oyo il doit se taire, il doit éviter de parler, il doit éviter de discourir. Trop de discours, c'est pas élégant et elongo bani te oyo azosala. Heureusement que nous sommes au Congo. Eosala soni e nakanisi ete ndeko nanga, pour moi, c'est pas un modèle. Vacuum, vacuum. Donc Congo ezozanga bato ya mitema. So oza na conseil opesa ndeko nanga, okoloba nini? Azotala. Il faut ayoka soni, papa, il faut ayoka soni, papa. Mais ye nde amema biso na monde na banomination. Lelo tala mambo eleka na parlement. Bato ebele bazana bavota bango ta, ye nde atia bango, ayaki na liste na ye, atia bango. Puis aujourd'hui commence à parler, aoleka na bamédia. Mais non, par rapport à statut na ye, il doit se taire avanda. Amutu zonga nazalaki ye, nayebi te so aza na baconseiller na niveau na ye, faut avanda kimia. Vacuum, vacuum. Bato lokola Epesi esengo, epesi esengo bato na lokola bayimboka. Bapapa Simon Kimbangu aza patrimoine, azali patrimoine culturel ya mboka na biso. Kolandisama na mosala monene oyo asalaki ezali bien e ezali bien tovanda, tokanisa, tomanyola etumba monene oyo abundaki. Vacuum, vacuum. Nga nabundaka pour les enfants en situation difficile, c'est ça ma lutte. Bana baza na balabala wana, naki kotangela yango classe mpo nayeba bana na bazalaka ndenge nini, bavivaka ndenge nini, komo kosala bana, koma kodénicher batalent na bango. Vacuum, vacuum. Les lobos pour le sexe, on se fait la guerre pour le sexe, chaque jour qui Fusa TV bakati na chasse, abimisika mpe motane mpe aotika forme te. Plaisir ya to nsima na miko totela mona matama 2 minutes, totala bandeko to bazotala biso, bandeko to bazotala biso. Mbote na tout d'abord, mbote, salutation, mais ve. Bah, bonjour à tous. Ve neti forme esila te. Forme ekosila te. Wana eza forme ekosila te. Toujours, toujours, toujours. L'artiste présidentiel. Mais, bakeba te. Bakeba. Félix oyo naleli ye ngende mwana ya bama Antoinette akomi kokola ngende oyaka kotalaka biso ngende o Blanchard Alice ngende naleli ye Yeve Konkoma le bâtisseur Poisson Rubota mosala ya kitoko ye Alexandre Ferdinand oyo akotalaka biso ye. Ah, je dois enlever mes lunettes parce que ngonga yango ekoki. Les grands maestres. Les grands maestres. Grand Delix, maestre. Delix, vacuum, vacuum, vacuum. Vacuum toujours. Ça me fait très plaisir. Poisson Rubota mosala ya kitoko ye Alexandre Ferdinand oyo akotalaka biso ye. Mesdames et messieurs, je vous dis bonsoir, je vous dis shalom, c'est par laquelle vous allez suivre cet entretien. Vous connaissez très bien votre émission Très Son. On est là pour investir dans l'homme, on est là pour investir dans les mains. C'est pour ça, mesdames et messieurs, je vous supplie, je vous convie à vous installer très confortablement dans vos fauteuils parce que ce que nous allons parler tout à l'heure là, cette soirée, ça sera quelque chose d'édifiant, ça sera quelque chose de restauratif au travers de cette émission. Babeti Loli Solo te, Babiso Tinte et Koleka. Nous serons à la bilingue avec l'invité permanent de cette soirée, vous comptez très bien, Max Mbenga Lofassa, donc opérateur pédagogique, culturel, parce qu'il a fait ses études à l'Institut national des arts, vous connaissez très bien, l'opérateur social, et puis il a encore fait ses études à l'Institut national à l'IPN, hein. Donc, Il est aussi chef des travaux quelque part. Donc, il est aussi analyste, idéologue. Avec lui, nous allons essayer de parler de tout et de rien au travers de cette émission. Je tiens à remercier cette grande équipe de la CNTV, canal numérique télévision. Boyebi kaka télé, oyo ebakata, ba chaîne mboka Congo. Plus de 400 chaînes. Biso toza quatrième. Tokomi lelo troisième essai en une. Azwa siko idée niveau ya audience, niveau ya audimat. Soko oleki ya te, etali kaka yo. CNTV, canal numérique télévision, notre radio Trinitas FM 102.2. J'espère bien bandeko baosala mpe mosala kote kuna, longo ya bino. Notre journal aussi, les nouvelles, ça ne fait tellement du bien nyonso, ça se passe ici. Merci à toute l'hierarchie de la CNTV, la chante de voir monsieur Guillaume. Donc, salutations de banque, pourquoi pas madame Patricia Ilonga, pourquoi pas à Daniel Tchissouki à la prise de vue, en même temps à la coordination de cette émission. Le réalisateur suprême et permanent multiprise, Padou Moussa Bokelo Konde Fabekato. Toujours assisté par Georges, Ndeko Georges, ça nous fait tellement du bien, monsieur Esaïe 74. Mesdames et messieurs, c'est notre invité Max Mega à qui j'ai dit bonsoir. Bonsoir, Delux. Je suis très ravi. Je suis très ravi de vous recevoir cette soirée parce que tu m'avais dit, Delux, malgré beaucoup d'occupations, mais je serai là dans votre plateau pour nayeba répondre mituna na yo, surtout ba imboka oyo batali ba annonce, oyo batali ba bande passante koleka, batali ba fiche publicité. Pourquoi vous avez accepté si bien, si facilement cette invitation de Delux Arlo? Delix, napesi yo d'abord merci. Merci. Na invitation na yo, pour moi ezali esengo, c'est un réel plaisir ya kozala na yo. J'étais connu comme mon élève, mon ancien élève. Tout à fait. Na collège Saint-Esprit du Volou, où je t'enseignais les cours d'anglais. Et lelo kotala le travail ozosala lelo, pour moi c'est une joie immense ya komona ete nayebaki lokola elenge, lokola mwana, mais lelo ozosala mosala mona ya monene, mosala moko ya kitoko, ezosala biso esengo makasi. Vous êtes fier, c'est que Très fier, très fier, très fier, très fier, puisque nayebaki yo na Livulu. À l'époque tobenga yango institut de Livulu. Institut de Livulu, oui. Lelo ekoma collège Saint-Esprit. Napesi yo cours ya anglais parce que famille na bino, famille Makangila mobimba, C'est ça. Nzambe apermettaki boleka na nzela na ngai lokola bana classe. Et donc se rappeler ntango ozalaki élève, Delix, un garçon très courageux, déjà élève en bleu blanc, ozalaki star ya école. Et puis ozalaki musicien, Ilive Musika. Hein, Ilive Musika. Na se rappeler comment bato bazolanda yo. Donc Delix, bozomona oyo nga komata na yo ekamwisa nango nga te. Donc ndenge okóma lelo ezokamwisa na surpris te, mpo déjà ntango ozalaki na bleu blanc, déjà ozalaki kokamwisa bato na mayele, na courage na yo. Et c'est comme ça que peut-être mpona bando mosusu bayebi te, nazala instrument Nzambe asalelaki pour que na dénicher C'est ça. Bapotentialité, bacapacité oyo Nzambe atiaki na yo, mpe natindikaki yo na monde ya média. Tu ezali ya lina kotanga osili. Pour moi c'est un plaisir, eza mpe responsable lokola tata ya kocontinue koencadre yo pour que mosala oyo mpe lelo bisimbasimba ezali, mosala oyo mpe lelo basusu babebisi yango à cause ya précipitation. Mais si conseil ezali kaka ke nde biso tobalaki mongo ikoke lokendo, kozala pressé te, continue kosala bongo. Nayebi ke Nzambe oyo auti na yo mosika akomema biso mosika davantage. Merci, merci, ça fait très plaisir, Brother Max. Mesdames et messieurs, la personne que vous êtes en train de voir, c'est la première personne oyo atindikaka na RTNC. Kende oloba, napesi information oyo, petit yo oleki na bana boudin na courage, kende osala ina yango. Nakende osala ina mpe natoboli mpe ina, natoboli respect na management, ça ne fait tellement du bien. Max Mbenga, lelo koma miroir ya bandeko nyonso bazotala yo na etando ike, parce que lelo soki yo ovandi liboso, ngai nasepelaka no parce que baémission tosalaka na yo ezalaka na feedback moko ezongelaka biso, okozwa ite te, otongaka na kati na biso. Ebele mosusu nasepelaka no parce que olobaka bosolo. Yango lelo, travers cette émission, naza na besoin olobaka bosolo na mituna na ngai. Parle-nous un peu quand même de votre orphelinat. C'était venu comment, cette idée pour créer cet orphelinat? Et puis okóma ntina stade ozali, parce que bana bazalaki mike, lelo bana bakoli, bazwi mpe bomoto mpe oyo toza komona, et puis basuki eteli bango te, basuki eza kaka mwindu. Comment vous avez fait pour asseoir cet orphelinat? Merci Delix, je crois que la présentation dans le bac nazali opérateur pédagogique, puisque nazali enseignant de formation, yo moko ndenge ozali wana, ozali produit na nga, olekai na maboko na nga comme élève et je bénis l'Éternel. Nauti na Institut pédagogique national, na département anglais, et puis ntango nalongwi wana, naye kosala INA. D'ailleurs yo kutu osisaki avant nga, nga naye koya na nsima. Nga nasisi licence, je crois, na 2016, naoya na nsima na yo. Et puis ntango nalongwi wana, naye kosala sikoyo Institut national du travail social, INTS en sigle, epai wapi dans quelques mois, par la grâce de Dieu, naosilisa na chef de travaux te, naza étudiant nange na corriger yango dans quelques mois, par la grâce de Dieu. Tuye bozolemba baformation te, baformation yango ti wapi, ozokende yango ti wapi? Badiplôme ebele oza nango, bamakambo ebele oza, mozocontinue kaka kotanga. Non, ezali important. Bible yango nazokoma te et Bible elobi: ajouter à la foi la connaissance. Lelo Delix ozomata, tu nous fais du bien, tu nous bénis, c'est plus que tu as été à l'école. Osali INA. Lelo so otali mona média, c'est n'importe quoi. Toza na bainfiltré, toza na baintrus, mais otaleke moto aleki par exemple na IFASIC, moto ake na INA to alandi formation moko, bomonake même lolenge na kosala mosala ya kitoko. Tala lokola ndeko na biso Mami Elele Yafa, tala Karibu Variété, tala émission kitoko. À cause ya sérieux na ye, à cause ya kosala mosala malamu, bakonzi ya RTNC batomboli ye. Lelo azokamba lelo balangue nationale nyonso. C'est une fierté, pamba te alekaki mpe na nzela ya école. Alors ngai, depuis bomwana na ngai, c'est maintenant que j'ai compris na moto naliaka na bato na mwa moke Nzambe apesaka, nayeba kokabola na bato. Alors depuis nayaki étudiant, eza na Institut pédagogique national, eza na INA, nayaki na habitude mwa moke na ozalaki na baorphelinat, kosala badons, kotika, kokaba. Mais je m'étais rendu compte que tant tokende baorphelinat, bana wana bandaki kojouir, koprofite na biloko oyo tozopesa te. Omo soki na orphelinat, omonaka bana bazalaka sali te, bana bazalaka mbindo, bana balilaka. Et puis baorphelinat mosusu ayaki, omona bana bazoyebisa nga: "Papa Max, soki okei, babotolaka biso biloko bopesaka biso." Alors esaki nga mpasi na motema. Orphelinat moko ya suka nakendaki eza na commune ya Kasavubu quelque part. Sisi émission tomwaka belenga $200, nabi 200 oyo na olia te, nakende koseme. Nakomi na orphelinat na Bodelix, nakuti bana sali te e baencadreur bango moko balati bacostume propre. Nayebisi bango: "Non, boza sérieux te." Et c'est ce jour là ke naoka na sa motema na nga: "Max, il faut implanter." Na botaki koimplanter ministère, mais biso yango ministère d'évangélisation auprès des enfants en situation difficile. Et quand nous avons décidé d'implanter, Nzambe asimbi mbala mwa motema mama mona poto, akabeli nga mbongo. C'est cet argent qui nous avait permis ya kolouer esika, ya kosomba mwa biloko ya mike mike, et c'était ça le début. Alors non, c'était dit avec les amis, tobi nous devons faire la différence. Orphelinat, c'est bon, mais lokola vie ya ndako, mpo mwana akufeli baboti na ye, bana Nzambe abengi baboti, azali na bameme droit ke bana ya Delix, ke bana ya Max, ke bana ya Bel Kachak, bana ya ndeko songolo pakala. Donc baza, ils sont tous des enfants. Et toye koimplanter ministère. Et puis nalobaki: "Bon, olie nasala yango kibudiki budiki, ndenge kozongela classe." Nake na pardon, na Institut national de travail social. Je profite pour saluer notre DG Willy Mbalanda. Natangi classe et dans quelques mois tosilisa yango. E mayele wana nazwi na Institut national de travail social comme assistant social et nos enfants, somoni bango, ils ne sont pas différents na bana na yo, na bana ndeko songolo. C'est pas que nous avons de moyens, mais le peu que Dieu nous donne, tozotia yango na service na bango. Et tout le monde va à l'école, les enfants vivent dans de bonnes conditions. Baoyo basi baya kotala biso, l'orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim, bamona ete eza orphelinat moko modèle oyo bana tout bakenda ya classe. Et d'ailleurs bana na biso bauto reprendre bacours awa. Ntango baproclame barésultat, non, c'est fantastique. Un enfant qui a été dans la rue, ne connaissant ni père ni mère, à ces 92%, bah 86%, bah 85%, bah, et deux enfants chez nous, bah, bah, premier de la classe. Tu vois? Donc, nous avons réussi à désillusionner le monde. Kotalisa ete mwana aza na orphelinat, aza mwana lokola mwana nyonso. Okomona jamais biso kosenga koleka na babus kotambwisa bana comme ça se passe aujourd'hui. Eza soni. Bana bapolo orphelinat, batie cantine, bazobela bana moi makasi. Est ce que biloko wana vraiment c'est important? Eloko ezalaki quand même, ozotala bato na orphelinat, olongwe na orphelinat, ekomi même na nzela, bato batie mosusu na mituka, bazotambola fafa, sunga ndeko na apesa. Quelque part, ça commence aussi à déranger, ça dérange notre population. Likanisi wana, makambo wana, ça vient de vous ou bien ezalaka neti badétracteur bakotaka? Non, Delix, nga nazali, par la grâce de Dieu, je suis un assistant social formé, qualifié. Nde bazotambola na bana na nzela, ozomona lembi bazobela, c'est normal? Nayebani na toza na corporation na biso, corps des assistants sociaux ya RDC. Naza na carte na nga. Donc eza lokola toza na ba corps de médecin, ya baavocat, biso mpe toza nango, tobengo CASO, corps des assistants sociaux. So okei, omona ke nazali assistant social ya nsima ndako te, nayebani. Donc nga natangi na classe, donc nayi kosala lokola bango te. Esalaka biso mpe soni, ime difficile na baémission. C'est plus kaka pose nga baquestion, ezala mwa mpasi na baémission, oloba makambo, puisque eza kosala soni. Otambola, oyoki Kinshasa mobimba na barond-point nyonso: kabela orphelin, salisa orphelin, aliaka na 500, aliaka na 1000 francs. Omona moto akoti na bus, atei. Kotia na bus eza mabe te. Mo moto atei na bus ya quelques minutes, par la suite akomi kolakisa bafoto. Non, ça ne peut pas se passer comme ça. Bana na baya mpe na droit, dignité na bango, bazali bato. Non, nous on ne le fait pas, on ne le fera pas. C'est pas que nous avons suffisamment de moyens, mais nous avons confiance à celui qui nous a appelés. C'est un Dieu qui est fidèle, c'est un Dieu qui est juste. Lorsque vous appelez, lui-même c'est un Dieu pourvoyeur. Il met de moyens. Et ils vont des après ça ba nyonso pour que bosala musala na bo elongo bani. L'autre komona bano baza ba malformation, babimi na balabala. Une fois nabenga mama moko na solo na bango, ekomi coop, ekomi business nde babelelaka wana. Nsima kozwa mbongo, bakaboli katikati na mama azobelisa mwana, ekomi shida, ekomi coop. Il est temps aujourd'hui, il est temps aujourd'hui, Delix, pour répondre à ta question, ya bandeko ya ministère ya affaires sociales, batelema, bainterpeller bango. Ça ne peut pas se passer comme ça. Eh papa, oh, salisi orphelin, balandi biso ntina babalabala na bambunda na babaffle, mais non. Et puis bamosusu omona bazwi bana, bazotambola na bana, salisi orphelin, kabel orphelin, babimisi baverset biblique. Non, yango ozomona ke baza bato oyo, ce sont des intrus, baza bainfiltré. Esengi l'État as'occuper na bango. Et si vous n'avez pas de moyens, pourquoi bozo créer baorphelinat? Pourquoi bozosala yango? Ekomi shida. Biso mpe tozangaka, mais toyebi nde tosala mpona kozwa biso mo. D'abord le pain que Dieu nous donne, tozotia na service ya bana wana. Ça fait 3 ans que biso toimplanté ministère, mais je te dis, tous nos enfants vont à l'école. Et ceux qui viennent nous visiter bandimaka te ke, puisque bato na motuna mwabi ke mwana soki aza orphelin alataka mejuela, obi mejuela na kimongo, mejuela na kimongo, mejuela eza elamba mwa ya sali te, elamba mwa ntina te. Yango bato batie na mitu ke mwana so aza orphelin alataka elamba sali te, alaka se. Chez nous, ça ne se passe pas comme ça. Bana balalaka ndenge bana no balalaka, parfois mpe baleki bana na yo, balataka nde kolia normal, bauti ku baza barépétiteur na bango, donc nyonso tout. Donc une structure qui est bien organisée. Et soki omoni mwana, oyoki mposo omema ye, omoni mwana obi: «Oh Seigneur, merci.» La preuve est là que bapanzi na classe. Nous avons des enfants chez nous, l'orphelinat Partage ton pain, oyo babi premier de la classe. C'est à dire que mwa mayele oyo tozwi na classe. Oyo totangi, tozwi na IPN, tozwi na INA, tozwi na Institut national travail social, tozotia yango na service ya communauté. Eza mpe malheureusement, l'État congolais asoutenaka biso te, l'État congolais asalisaka biso te, mais on se décourage pas. MC, bino bozotoke te, bozomona ye te, bozopusa pembeni na ye te. Vous faites toutes les choses avec les partenaires, bato bazoya na nsima na bino. Mais na bamboka mosusu, bagenre baorphelinat bongo, ils sont subventionnés par l'État. Pourquoi pas na biso ezala mpe lokola na bamboka lokola baTanzanie, lokola baNigéria, baorphelinat nyonso baza subventionné par l'État? Mponi biso, l'État mosusu mpe atalaka mpe mwa miso te? Mais tant tozoleka na baémission boye, neti nga Max. Nalobi bino boza organisé te. Te, nde na bi neti nga. Te, neti nga. Nango ekoma ebele, parce que ozotangela biso ke oza na mikanda, bacarte bapesa bino, mais vous pouvez aussi ya s'organiser. Bon, nabi que d'abord l'État congolais, oui, l'État congolais asaleli biso d'abord toute une institution tobenga yango Institut national de travail social, oyo ezali koformer baassistants sociaux. D'ailleurs, na bamboka mosusu. Mais vous, vous êtes reconnu, Max Mbenga. Ya, nazokende assistance sociale na bamboka mosusu ya n'importe qui te. Mais lelo baassistance sociaux tondi okóma mwa mingi mpe na kati ya mboka. Leta ye moko oyo apesi biso institution, étant tosilisa, azali incapable ya kopesa biso misala. Bato ebele bazosala, bosala bastructure ya caractère social na mboka na biso, bazwi formation, biso toza nango te. Bainfiltré, baintrus bavandi wana. O biso toza bato tolandi formation na bi. Je fais partie ya corps des assistants sociaux ya RDC. Na carte na ngai eza na poche awa, ozomona. Donc nazali identifié. Donc l'État congolais ayebi nga na nzela ministère ya Affaires sociales. Et puis bayaka mpe kosala bacontrôle, bayaka balandelaka biso. Natikala kozwa ta paquet allumette te, natikala kozwa. Or biso bana mosusu baye wana boye, baleki na baopération. Toopérer bana misato na mwa moke oyo Nzambe azopesa biso, mpe na bato bazokwa na ministère oyo Nzambe atie kati na biso, tozotangisa bango na bo elongo bane. Donc tosengaki l'État. Papa, nga ntango natambolaka, nazomona bana baza na balabala, esalanga mpasi mingi na motema. Kende mpe aza na Palais du Peuple, omona bano enfant guide aveugle, bano batambolaka na baaveugle wana. Enfant guide aveugle, salisa orphelin, kabele, pardon, salisa aveugle. Place na bango eza, place na bango de luxe eza na balabala te, place na bango eza na bandako. Lelo Kinshasa mobimba, soki otambo de luxe, omona bana mike bazoteka bamai, baoteka bapondu. Je me demande que fait le ministère, que fait le ministère à Genre et Famille, que fait le ministère ya Jeunesse, même ministère na biso ozomona. Donc je prie que Nzambe asunga mokonzi ya mboka. Mikolo ezwa nsima, Congo elongwa mboka ya chance eloko pamba. Mettons l'homme qu'il faut à la place qu'il faut pour qu'il y ait réellement changement radical kati na mboka na biso. Ces enfants ne méritent pas kolala na balabala. Obi biso toza koencadrer bana wana, ezosala on apprend beaucoup de choses o kati na bana wana. Mpona kwema namona mwana ndo okabeli na mwana koli, mwana azalaki bebe, mwana koli kaka na nzela. Mais ne so pas omi kati na bana, mwana abimi bana. Nous avons des enfants, oui, premier de la classe. Mais je t'informe, mon ami, mais ce sont des enfants qui jadis étaient dans la rue. Hein? Des enfants dits de la rue. Mais moi, biso tozwi 2 ans yango oyo, premier de la classe avec 92%. Toza na mwana mosusu abimi 75%, ayeki na balabala. Toza na mwana mosusu asali 84%. 84%, 4e, azali na balabala. Toza na mwana asali 86%, azali na balabala. Vous voyez que no batalent, bapotentialité, bacapacité ezali koyengayenga na balabala. Mais la responsabilité enkombaki d'abord na l'État congolais, na biso mpe baparent tozali na responsabilité. Merci, ndeko Max Mbengo, à travers cette émission. Donc très souvent enfant totombola kaka elongi na biso mpona koloba kaka vérité, mpona koloba kaka makambo oyo kosala population passée. C'est pour ça que je vous avais invité, pour parler de tout et de rien. Orphelin to orpheline aza moto lokola moto nyonso tu, aza na responsabilité lokola ndeko nyonso tu ya mboka Congo. Yango tosala mpena makambo yango ezala mpenza malamu. Ndeko Max Mbenga. Nga nazwaka ya mosusu mpe quelque part analyste, idéologue. Vous êtes au milieu du village. Bamakambo tuna tunaka yo parce que ozali mpe mopanzi sango monene ya mboka na biso Congo. Prière de la nation lelo ekomi kotuka mpe mitema ya bato mosusu na ndenge ya kosakana te. To tobeta mambo orphelinat, toye sikoyo awa, bato mosusu balobi eza malamu prière de la nation, prière des nations. Donc eza mpona korestaurer Bacongolais, kosala ke en sorte bakonzi ya mboka bazala malamu. Mais lelo bandeko mosusu babi ekóma nango shida, bato mosusu mpe babi bon, toyebi te ndenge okende. Yo oloba nini, ndeko Max? Merci, ndeko Delix. Nous n'avons pas demandé d'être des Congolais. Ça veut dire? C'est-à-dire que ezala yo, ezala nga, tosenga na Nzambe te tobotama lokola Bacongolais. Dieu, dans sa souveraineté, asali ete nga aza mongo congolais, ndeko wana aza mbunza, ndeko wana aza mondibu, aza moluba, et nous sommes tous des Congolais. Nde Mobutu ando batata bo moko, mama bo moko, toyaka na mboka moko et nous avons tout intérêt ya kobondela mpo na mboka na biso, pour la simple raison que notre avenir en dépend. Lelo soki mboka eza na kimia te, même émission tosala yango te. Solola na biso, ndeko Max, na motuna na Soki mboka nazoya, soki nazokende, soki mboka eza na kimia, soki mboka eza na kimia te, tosambela mpe te, tosala mpe émission te, tokobima te. C'est ça. Yango esengeli tobundela mpo na mboka na biso. Kasi kobundela mpo na mboka eza mabe te, mais depuis un certain temps, lolenge makambo yango ezosalema, ngai nakóma na conclusion, naza su na soni te. Atako bandeko mosusu bakosilika, bakosepela te, eza droit na bango, mais nakóma na conclusion. Bengi yo oloba na biso kaka. Nakóma na conclusion au regard des observations oyo nga moko nasali mpe nasololi na bato wana ebele. Prière pour la nation, ndenge ezokende na mboka, epesi image ya kozala coop, epesi image ya kozala business. Nakozonga mwa nsima na époque ya tata mokonzi nani, Joseph Kabila. Toi et moi, nous avons reçu bandeko mosusu bayaki na organisation ya makambo wana. Oyoka eosala na pasi na soni, koma toyi kokita na niveau ya se bongo. Bango moko ndenge bayebisa biso na baplateau mpo bazala mpe na sekele te. Tokendaki, tozwaki mbongo, tokomi boye, tokaboli, esimbi te. Kingani na kingani balingi babunda. Oyo alobi: "Ngai na sportif, naza boye boye, soki osakani na kobeta yo." Et ce sont des propos oyo ezouta na bato toza na bango limemia. Na minoko na bango. Na minoko na bango moko. Et d'ailleurs, soki okanisi e prière wana ya nation wana, esimbaka mpe te. Mvula ebeta, eh? Nzambe apermetaki mbula ebeti mpe bapanzani. Ozomona eza même prière oyo tokosalema dernièrement awa le 25 février, so nabosani te. Oui, le 25 février, avec son éminence, le prophète E bango moko mpe, par manque ya discrétion, babimisa makambo ebele. Tel azokaba te, tel aofungwama te, azolia ye moko. Même hier, j'étais avec un pasteur que j'ai reçu et ba, même discours: tel azofungwama te, tel azolia ye moko. Ye moko mpe Nzambe asali endurci. Kongola alingaka kobondela, mais soki ase rendre compte ete na likambo songolo pakala, il n'y a pas de sérieux, yango okende te. Yango bastade wana bato bazorépondre lisusu te. Les gens en ont ras le bol, basi balembi, bacomprendre ke Yesu aza te, eza nango coop, eza business. Mpe toloba to l'État RDC, donc État na biso ezali laïque, c'est-à-dire que mutu na mutu aza lingomba na ye. Oyo okozala musulman, oyo okozala mpeve ya longo, oyo bodide ya Congo, oyo kingani kinga, to respecte yango si longtemps ete l'État moko andimi yango. Mais comment tobondela esika moko? Toza na kondima ndenge, nous n'avons pas tous la même foi, nous n'avons pas la même doctrine, plutôt on n'a pas la même doctrine. Il y a ceux-là qui croient en Jésus, d'autres bazocroire na Yesu te. Parce que tosangani na stade, tokobondela ndenge nini? Nazomona baréflexion na ngai ezali ondire bato bayebi esika mbongo ebimaka. Comme tookende mpe na baélection, comme tookende mpe na baélection, bayebi bacircuit moko boye. Voilà, nga naza danger, nga na kotundi yango. Omona mpe ke stade yango ekomi, bato baokende lisusu te. Oyo nazoloba. Même si basiliki, mais bayebi ke likambo ya stade wana ya prier pour la nation eza véritable shida, eza véritable coop. Yango wana kosenga na bakonzi oyo bazolanda kote bambongo ebimaka, moto abi prier pour la nation, alouer instrument na ye moko, abimisa mbongo na ye, aorganiser makambo na ndenge na ye. Bapesaka bango susu bambongo te, mpo eza bambongo wana eza bashida, eza bacoop na yango. Donc esala même soni eza vrai. Tobimisa ngo na média, pourquoi? Bible elobi: les ténèbres ne régneront pas pour toujours. Eza pour que bato bachanger, bato batika kosakana na Nzambe, bato balongola Nzambe na dimension ya coop. Yango lelo omoni moto aorganiser concert na ye, atie deux prix, standard na VIP Delix. Depuis quand, Delix? Depuis quand? Bah, une modernisation. Non, Delix obi, j'ai beaucoup d'estime et de considération na respect ya bandeko na biso. Soki ndeko atie mwa prix na ye, atie mpe mwa VIP, asali lisumu te, ndeko Max. Yango nde mote otuka motema na ye. Delix, toi tu es un animateur, oza moto mayele, puis tu es un enfant de Dieu. Moto organise concert, totia concert nde bakoma concert chrétien, tozwa bongo toye, batie deux prix. Tu vois, batie côté standard 10 000 francs congolais, VIP 20 dollars. Qui nous disent à la lumière de la parole de Dieu, puisque la Bible c'est le qui est à la lumière de la parole de Dieu que nous lisons tous, qui nous disent standard wana aza nani, VIP azali nani. Et puis VIP, oyebi, ezali abréviation anglaise et justement mpona koloba ke personnalité très importante, personnalité très importante. Et ngai andimisami ete lorsque nous venons à Jésus, lorsque nous donnons nos vies à Jésus, ipso facto nous devenons des personnalités importantes, puisque touti na royaume ya ténèbres, na nzela na Yesu atransporter biso na royaume ya tata na ye, en qui Donc, nous avons la rédemption et la rémission de péché. Donc standard oyo bazotia wana, qui est standard sur le plan biblique? Tu vas te rappeler, yo moto obengisanga na nini, nabosani salle mo eza côté ya nabosani salle wana côté ya gare centrale. C'est quelle salle? Béatrice Hotel. Béatrice Hotel. Yo moto obengisanga. Problème vieille, mpo nga aza problème na Moïse Mbiye. Pasteur Moïse Mbiye amankanga respect, il a dit n'importe quoi. Bavideo ezali ntango na poser question qui nous disent à la lumière de la Bible qui est VIP. Tu sais comment il m'a répondu? Il est licencié en théologie, il a fini avec mention distinction, patati patata, il a dit n'importe quoi. Qui nous disent à la lumière de la Bible, VIP oyo bazotia. Nga nakanisi que eza anti-valeur. Donc, Non, yoka soni te, ezali anti-valeur. Au travers cette émission Dressons nos fronts. Donc, Ndeko Max, si je comprends bien, donc vous êtes contre ça, contre tous ces prix-là, standard, puis VIP, olingi yango te. Mais il ne pêche pas l'artiste. Pardon? Soit akaboli, ezali sumu, azo péché te. Nalobi, Parce hein. qu'il y a un producteur, il y a un artiste. Il est invité à signer contrat, hein. Mais le reste là, c'est le producteur, c'est pas l'artiste. Obi, eza un passage mo nalinga na Bible. Oui. 1 Corinthiens 10 31, Bible elobi: quoi que vous buvez, quoi que vous mangez, quoi que vous fassiez quelque chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Tout à fait. Producteur a imposé, mais il faut interroger Bible. Que dit la Bible? Est-ce que tu trouves obi qu'il y a discrimination? Est-ce que obi qu'il y a yo, par exemple, un concert, admettons Béatrice Hotel, toke Sanzukudia, tokomi boye, Delix oke na VIP 50 dollars, ngai nakei na standard, et puis na VIP bapesi yo mwa coca, bapesi yo mwa mai. Ah papa, devant Dieu! Et puis moto bobengi VIP wana, puisque afuti 50 dollars, par exemple pasteur Moïse Mbi alobani, alobi aza moto ya liboso, artiste ya liboso na Congo abeta soki wapi avec 100 dollars, bato batonda. Nga sekuta koloba ke non, Nzambe azala impressionné na plein te, mais Nzambe asepela so mosumuki moko abongoli motema. De tozwi bandeko ya ngambo wana que je respecte ko bamodèle na biso, kobeta VIP na 100 dollars, otondisi salle songolo pakala. Et après yo kozomona baconcert na biso lelo eso na saveur spirituelle eza te. Okala ezalaki boyebo. Moyembi azoyemba, bato baza kolela. Botala comment Nzambe aza na komimonisa. Maintenant que c'est devenu du lucre, ekomi nango business, papa, standard na VIP. Donc toyi nano na porte, tokabwani. Max ake na standard, yo oke na VIP concert. Ah papa, tobimi libanda. Mais moi, je connais baartiste oyo babeta mpe concert boye, atie na ye kota ndenge olingi. C'est ici aussi l'occasion ya kointerpeller libota, bana Nzambe, toencourager mpe baartiste, tosoutenir bango, topambola mpe bango mpo bakóma na niveau wana. Ntongo azobenga yango ya à la recherche de l'argent. Mpo ngai banandimaka ete Nzambe abe et puis ebele wana Nzambe asali bango bolamu ebele. En conclusion, pour la nation, ndeko Mars, to conclure pour cette affaire. Kobondela. Et dans la forme. Kobondela. Et puis mpona nasisa motuna nanga, ndeko Max, wana kanda oza na makambo ya koloba ebele, tokende malemale mpona bongasa mpe bamituna na nga mpe na yo te. Lelo RC eza divisé, RC ekende na ngambo ya Israel Dodo Kamba, et puis au conseil eza pa bambiaka bakulutu. Ntango ozomona mpe badéclaration na bango na batele, ntango ozovanda ye moko mpe personnellement, ozoloba nini? Parce qu'on est touché partout. Les artistes, les musiciens, les serviteurs de Dieu, les hommes de Dieu, c'est vraiment important à éclairer au travers cette émission. RSC na Conseil de la République, d'abord, ezali des institutions différentes. Différentes. Structure na structure eza na cahier de charge nango. Oui. Ndenge ezokende sikoyo, na tolanda badéclaration bango na bamédia, ezosala mpe esengo te, ezosala mpasi na motema. L'église de mon pays est divisée. Et soki olandeli yango, pourquoi division? Eza lokola nde tomona na bangambo mosusu, moto nyonso to alingi eza ngai. Bato baluki, bato bakomi koluka bokonzi ya se na moi oyo, bokonzi ya se na moi oyo. Surtout ke tozokende mpe na baélection, moto na moto ayebi ke baélection eza lokola shida. Ngai naza na plein, ngai naza président ya structure songolo pakala, comme ça mwa lar mpe eoya na nzela na nga mpo nakabola kabola, même si bato bazwaka yango te, nakabola kabola. Ozomona problème ezali wana. Même si bato bazwaka yango te. Même si bato bazwaka yango te. Jean beaucoup le prophète Israël Dodo Kamba, Nzambe abengi ye na bolenge, Nzambe apesi ye morphologie évangélique, Nzambe apesi ye beauté évangélique, Nzambe apesi ye na nzela na ye bato ebele babongoli mitema. Kote wana, nous bénissons l'Éternel. Mais pourquoi lelo problème ezali? Problème eza ete lolenge ya kozwa bokonzi oyo azwaki kokamba RC, ngabaka c'était pas le moment. Et puis esalema, même ye moso azolanda ayebi que c'était pas dans la volonté de Dieu, c'était pas, comment dirais, dans la volonté, c'est pas Dieu qui l'a voulu. Il est devenu président RSC par la volonté des hommes, par rapport aux enjeux. Nde akoma président ya RSC. Il y a point de presse mo esalemaka, naloba baza bavideo. Regarde comment on a humilié le général Sony Kafuta Rockman. C'est pas atindeli nga awa te, mais nga oba bosolo. Un homme comme Sony Kafuta, il a été président de l'RSC. Regarde comment on l'a humilié, comment ba précipita départ na ye, comment ba précipita départ na ye. Et puis par la suite, c'est Dodo Kamba qui a pris le pouvoir. Esalemaka na ndenge eza ya mokili wana mpenza ke kimokili na église. Et lelo, regarde RSC eza wapi? Quel est l'impact ya RSC? Bato organiser prière pour la nation na stade, omoni comment bato barépondre te. Pourquoi bato barépondre te? Mitema bato eza ya koyimayima, mitema bato eza ya kofungwama te na baconflit ekota ekotaki wana. Moi, j'avais dit au pasteur nabi prophète Dodo Kamba, bato tu baza nzinga nzinga na yo, mais ils étaient avec le général Sony Kafuta Rockman, bande korépondre naza bainterview na bango. Lelo bango tu balandi yo. Ça, ce n'est pas Dieu. Il y a un stimulus, il y a une motivation outi epa na Nzambe te. C'est ça le mal. Même si c'est choquant, même si ça fait mal, même si bato baolinganga te, ezosala. Lelo église a perdre de saveur devant bakonzi ya mokili. Toza so na impact te, bakondima esu biso te, pamba te kibosali te na biso kibos. Ebimi polele. Et pourtant nous devrions être des modèles. Bato bazowelela bokonzi ya mokili oyo. Ese okota lola mpo oza président RSC? Ese okota lola mpo oza président ya institution songolo pakala? C'est ça le mal. C'est un conseil à donner à tous les deux plateformes là, RSC na Haut Conseil. Parce que Haut Conseil balingi Dodo akende, mais mandat na esi na tia so na 2 ans. Bon, ndeko mpe Dodo Kamba abi baya basangana, bayoka, baya bakosolola. Parce que neti bamakambo ezokoleka boye, so oza na conseil ya kopesa bango, otali bakoloto bambiaka, otali mpe prophète Dodo Israel Kamba, parce que ezala bolamu ezali, ezala mabe ezali, mais quelque part mpe bolamu ezali. Baluka bokonzi na likolo, c'est ça concerne. Baluka bokonzi na likolo. Obi RSC, on peut tout dire, mais RSC esungi mboka oyo. RSC ezali lingomba na biso, ya biso ya Congo, made in Congo ndenge balobaka. Na nzela ya RSC, bato ebele babongoli mitema, bato ebele bayepa na Yesu. E nga nakanisi ete il est temps mpo na ye aluka boyokani na bapapa wana, na bamikolo. Seva bakozala. Mais Yesu azoloba mikolo, bamikolo balingi ye te. Naokende akozala Sikoyo makambo na bien aluka boyoka. La Bible dit: s'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tout le monde. Aluka komikitisa vis-à-vis ya bapapa wana. Baza bapapa na ye dans la foi, bate évangile na mboka oyo avant ye. E ekozala malamu. Et puis à partir tobi mpe toanalyse. Tino motuna, ndeko Max, ebo soki lelo ndeko Israel Dodo Kamba ase décidé adémissionné, natikani RS yango, parce que makelele eleki trop, tiraillement eleki trop, nani ako remplace na place na ye? Bon. Yo bazongisa ndeko Sonika Futa? Te, nga na bazwa moto mosusu. Natuni yoka motu. Oui, nazokende, mais problème ya RS tolobi kaka. Problème ezali lolenge nini bokonzi wana ezwamaki. Ce n'est pas par la volonté de Dieu, mais ça c'est par la volonté des individus, la volonté des hommes au regard de certains enjeux. Baconseil na nini na bandeko oyo ya Haut Conseil? Bon, au conseil au conseil aza na cahier de charge na ye, akontinue kosala mosala na ye. RSP asala mosala na ye, mais RS asenga mawa na Nzambe, pamba te lolingo bango bazali bokonzi ezali volonté ya Nzambe te. Asenga mawa na Nzambe, asenga mawa na Nzambe. E nakanisi ete Nzambe aboyaka moto te, Nzambe oyamba bango et puis bakontinue kosala mosala. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Au travers cette émission, Très son enfant, on est en direct de la CNTV, canal numérique télévision. On est là pour parler de tout et de rien au travers cette émission. On est là pour investir dans l'homme, investir dans l'humain, pour comprendre biso. Oyo eza Dressons nos fronts, totombola kaka elongi na biso mpona koloba kaka bosolo. Tozwi idée ya ndeko Max, ya ndeko mpe bandeko bazokomela biso au travers cette numéro là qui est affiché au bas de votre poste de télévision. C'est vraiment important boyeba kopesa biso basuggestion na bino, bokomela biso, donc bokozwa mpe baréponse na bino. Donc au travers cette émission, ça sera quelque chose de bien. Ndeko Max Mbenga, ozokanisa nini na baréaction ya ndeko nanga? Excuse nga, nakendaka no mpe nakenda, nakokende no kaka. Quelque part ça fait mal. So tali mikolo eleki, ndeko nanga ndo oloba ti, mais lelo ndeko nanga atelemi liboso ya etando eke. Nabandi nanga na yo na bandeko bazolanda biso travers cette émission, bayebi comment ça se passe. Yo ozomilobela nini? Ok, merci ndeko Delix mpona motuna. Heureusement que le ridicule ne tue pas. Oyebi, ntango assume baresponsabilité minene kati na mboka, lokola baza ndeko nanga, puisque opose nga motuna, azalaki président ya CENI, ayebi makambo ebele oyo elekaki na maponami ya 2018. Nga nakanisi ete aza moto oyo il doit se taire, il doit éviter de parler, il doit éviter de discourir. Trop de discours, c'est pas élégant et elongo bani te oyo azosala. Heureusement que nous sommes au Congo, eosala soni. E nakanisi ete ndeko nanga, pour moi c'est pas un modèle, parce que bikemama baélection ya 2018 wana, Delix, bato ebele bakufi, bato ebele bakufi. Bafamille epanzani, bato ebele baza kolela. Et c'était lui le président ya CENI, c'est lui qui a organisé les élections na 2018. Maintenant, il se permet ya koleka na bamédia mpona koloba et dire n'importe quoi. Non, eza lokola oparticipe tata ndo otangisa oparticipe na délibération nde badélibération esamba na université mpa na biso na bahumanité boye, eza mamo ebele elekaka. E délibération esili, yo sikoyo prof, neti biso prof anglais boye, obimi wani koloba: omoni yo a soki odouble, eh, eza cause ya delix. Omoni soki yo passe classe te, eza cause ya prof ya latin. Prof ya latin alobaki jamais oleka yango double. Mais non, esalemaka ta. Eya mamo ndeko nanga azosala, c'est une honte, vraiment, c'est une honte. Aujourd'hui, monsieur Nanga se permet le média pour dire n'importe quoi. Non, il doit se taire, papa. Papa, responsabilité na ye. Tu vois, genre il y a ba politiciens, le genre d'hommes que nous avons au Congo, les genre d'hommes que nous avons au Congo, yango Congo ezokende liboso te. Congo eza na besoin ya Congo, toza baprofesseur ya ndenge na ndenge, toza na bato ya mayele ya ndenge na ndenge, mais Congo tozanga bato ya mitema. Yango mona Nzambe asenga biso ka motema. Yango so olingi na mwana mwasi, okomona abi: "Je te donne mon cœur." Donc Congo ezozanga bato ya mitema. So oza na conseil opesa ndeko nanga, okoloba nini? Azotala. Il faut ayoka soni, papa. Il faut ayoka soni, papa. Mais ye nde amema biso na monde ya banomination. Lelo tala mambo eleka na parlement. Bato ebele baza na bavota bango ta, ye nde atia bango, ayaki na liste na ye, atia bango. Puis aujourd'hui commence à parler, aoleka na bamédia. Mais non, par rapport à statut na ye, il doit se taire. Avanda amutu nga nazalaki ye, nayebi te so aza na baconseiller na niveau na ye, faut avanda kimia comme ça, ndenge bandeko mosusu bakoma consulte ye, totuna ata conseil. Mais malheureusement pour moi, aza mpe modèle te. Je ne sais pas nini yango, je ne sais pas ce qui ne marche pas en lui, ce qui ne va pas en lui. Oyo azosala eza, c'est pas commode, c'est pas propre. Nayebi ka oyoka te ma il doit se taire, il doit rester calme, il doit éviter de parler. Ozala bien, ezala bien. Là maintenant azobima ridicule. Merci beaucoup, merci, merci beaucoup, ndeko Max Mbenga. Ebongo okanisi ndenge nini na mikolo eti koleka ordonnance présidentielle oyo ya mwana mboka, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo? Ordonnance oyo ezalaki le 3, ezalaki signé le 3 avril mpona date oyo ya reconnaissance le 6 avril mpona bakomba oyo papa na biso Simo Kimbangu abunda mpona mboka oyo. Ntango bayebi biso ke journée oyo eza férié pays, Emile obelaki nini? Ebele bakonza mboka mpe baleka, batala mpe date wana te, bakanisa mpe moto wana te. Non, je crois que personnellement nasepelai nango. Ça a été une très bonne décision. Omoni ba Président tabaka côté te. Non, c'est bien. Omoni bato lokola bapapa Simon Kimbangu aza patrimoine, azali patrimoine culturel ya mboka na biso. Kolandisama na mosala monene oyo asalaki ezali bien. E ezali bien tovanda, tokanisa, tomanyola etumba monene oyo abundaki. Nakanisi tata mokonzi ya ekolo, décision azwaki wana ezali bien. Nayebi ete bandeko na biso ya église kimbangiste basala requête wana mwa kala mingi, mais esepesaki Nzambe kosimba motema cette fois-ci ya mokonzi ya mboka mpona kope. Ezaka likambo ya kimbangiste te, mais eza likambo na biso moko. Ngai nasepelaki na yango. Eza bien ya koencourage bato bazosala mosala malamu. Mais tozela mpe te kaka moto akufa, tozela mpe kaka moto akufa te. Namona na mboka na biso, namona mbala mingi moto aa na cercueil ya mati grade, moto aa na cercueil ya mati grade. Na Congo ezala mwa difficile ya kondima moto ntango aza vivant. Ngai alingaka mpe ezala mpe malamu. Delix osala mosala kitoko boye, bapapa nkelani baza nao na bomoi, aokontinue kosalela Nzambe. To encourager pendant qu'il est vivant, ekopousser à travailler de mieux en mieux. Mais depuis un certain temps na Congo, tondima moto kaka na cercueil. Moto aza na cercueil amati grade, moto akomi na état moko inconscient accéléré. Donc nalingi na profite ke mpo na papa Kimbangu tondimi koreconnaître etumba na ye, ekosunga mpe biso lokola baenseignant totangisa mpe bana mpo na mboka na biso Congo. Tozwa te kaka histoire ya bapaya totangaka yango, me na mboka na biso na Congo toza mpe na bilombe oyo basali mosala malamu. Totangisa yango bana na biso na cours ya histoire, bayeba yango, ekozala mpe malamu mingi. Merci beaucoup, Ndeko Mars Mbenga, au travers cette émission, tous nos enfants, bazo benga biso de partout. Donc, bon séjour à Kinshasa à l'ex-chef d'État de la RCA Bangui, Ferdinand Alexandre Ngela, qui est en train de suivre cette émission. Donc, je vous salue. Pourquoi pas à Blaise Kolomata, l'intendant du chef, pourquoi pas l'excellence Florent Tiba, ministre d'État de Brazzaville, et à l'honorable Méli Florent Tiba, ndeko bazotala biso na ngamba Brazzaville. Merci na batexto bokomela biso ekuta de partout. Merci à cette dame, Mifi Shindila. Hein? Donc, salutations de marque à vous. Place ozolanda biso depuis quelque part, depuis votre résidence. Pourquoi pas, na bandeko oyo babenga biso. Sara texto et comme appel, poto ya maman compliqué. Je pense bien. Donc bandeko bazotala yo au travers cette émission, bazo encourager na bapropos nozoloba. Eza mpe na bato mosusu mpe bazoloba yo moko so batie na place no. Ntango okomona biatila ata tukubianza, bandeko Mars, okochange badiscours no, bamakambo oyo ozokoloba. Ndeko Mars, toza na année électorale et puis ozo espérer, biso tozo espérer, tozo kolinga, hein? Ozala mpe parmi bayi mboka oyo, ndeko Mars, même mikolo oyo ezoya okotia oyo ayo mpe libanda. Nayebi te so oza na makanisi na to nini. Soki lelo batie yo quelque part, est ce que odépose to candidature na yo, ndeko Max, okodistingue to discours na yo ekozala kaka ndenge bamakambo ozokoloba na biso oyo, to eza nango kaka ndenge? Parce que lelo mboka na biso kaka so otiaka makelele to babombi place moko, otiaka mwa makelele to bapesi mwa responsabilité moko et puis obosani nyonso. To lelo soki bayi mboka babino, ndeko Max, ozala wana opanza nteke, est ce que même discours no eza toujours le même? Delix, nakanisi ke yo oyebi nga depuis livulu. Natangisi yo na classe nini? Deuxième, troisième. Voilà, natangisi. Quatrième. Ah voilà, parce que famille no mobimba oyebi ke quand j'étais enseignant, nga bando corrompre nga te, nayebi nde bazwa mbongo. Lelo corruption ekoma oya na bafaçon. Oyebi wana bango, oyebi ke nga nozwa, nayaki enseignant oyo nayebi kozwa mbongo ya cope ya mwana classe te. À l'époque j'étais très jeune. Et puis ntango na bandi otangisa ba 5e, 6e, ta ba collège Saint Esprit na livulu wana, bo opesa ko na 5e, 6e, naye na collège Mepco Révérend Kima, naopesa ba 5e, 6e, naoseka mpe natangisi me mwana. Ndeko Mars, est ce que okokoka? Yango naokende te. Nakanisi ete surtout oyaki fidèle par la grâce de Dieu na mama mike ya minene mpe tokosala yango. Nous avons des atouts, nous avons des compétences oyo Nzambe atie kati na biso. Na 2018 nga azalaki candidat, yo oyebi yango. Nga bavotanga mipiko mipiko, opesi koka te, opesi mai te, eloko te, mipiku mipiku. Bafamille baokende bafamille. Nga nayebaki ke nasengeli kozala député, mais ndeko nanga asalaki sentiment na ye. Yango nde ozos'acharner contre ndeko nanga? Te, na problème na ye te, mais azoloba trop, azoloba trop, puis eza propre te. Ntango assume baresponsabilité mo boye na mboka oyo minene, esengeli okanga monoko mpo oyebi basecret ebele. Donc nga soki Nzambe asalinga ngolu, par exemple ndeko Max, lelo oyebi etumba na nga, nga nabundaka pour les enfants en situation difficile, c'est ça ma lutte. Bana baza na balabala wana, naki kotangela yango classe mpo nayeba bana na bazalaka ndenge nini, bavivaka ndenge nini, komo ekosala bana, koma kodénicher batalent na bango. Eza domaine moko, eza domaine moko eza, c'est pas facile, hein? C'est pas facile. Et puis so Nzambe abenga yo te, biso toza na bana mosusu toyei koencadre oyo mokili ebengi bakize bango na sorcellerie, des enfants dits sorciers, mais biso tozwi bango, toencadre bango, tolie na bango. Bana na lelo baza ko na baclasse, baza koémerger. Mais kana kofungola na bandeko nyonso miso bazotala au travers cette émission, parce que nous sommes déjà à la fin de cette émission, tokamba no kala mingi te, parce que lobi mpe candidature ekoki kozonga, okoki koposte mpe, eza nango mabe te. Mokonzi ya mboka abi moto nyonso akosala ne politique, moto nyonso akoki komeka mpe kaka oyo ezala nani eyotalaka te. Soki bandeko oyo bazotala yo, oyo bapesaka bavoi na yo, bandeko oyo bazotala, oyo balingaka yo wana, okoki koloba na bango nini? Nayebisi bango ebandi na bango basimisano na Te, nayebisi bango que très bientôt, bana Mwamba, très bientôt, frère Max, ndeko na bino, biso peuple toza na bango, biso peuple toza na bango. Au moment opportun, campagne ebandi te, biso peuple toza na bango ensemble. Et na moment na tozonga au nom ya biso peuple mpona kosola na bango. E naza na kondima ete ya solo Nzambe adépose kati na biso fardeau wana, Nzambe adépose kati na biso souci wana. Au moment opportun, ayebi comment kokokisa mokano na ye. Donc voilà mpe nabake peuple congolais azwa mayele. Tant tokwa moma maponami, bakosi bango mpe trop, bavota moto mpo na lipa te, mpo na songolo pakala te, mpo na polo te, mpo na boye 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 te. Mais nakanisi ete mbala oyo peuple na biso akozwa mayele na nzela ya basensibilisation, na nzela ya baémission ya modèle oyo bacomprendre ke bavota moto mpo na babiloko ya pambapamba, bavote bavaleur. Congo eza na besoin des hommes et des femmes de valeur mpona totonga mboka na biso. Mokonzi ya mboka ye moko akokoka te, il a besoin des hommes de valeur et les hommes de valeur baza ebele kati na Congo. Na baeglise, tofungola miso. Obi natalaka mboka lokola Kinshasa par exemple, soki biso baeglise tofungolaki miso, mais tozala dirigé na bato mosusu toza na bango ata. Mais biso église tokabi mpe bokonzi na biso à cause ya kanyaka, à cause ya mbongo. Merci. Tala esika mboka ezali. Merci beaucoup, Ndeko Marthe, na ndenge accepté l'invitation na biso. Malgré beaucoup d'occupations, tu m'avais dit non, de luxe, je serai là pour parler de tout et de rien à travers cette émission, Très son enfant. Merci, na Ndeko Max, oyo eza ndako na yo. Donc, eza ndako na yo, c'est une partie remise. Hein. Na bandi bandeko to totala yo, si un numéro ya bureau na bango contacter, parce que orphelinat ezosenga mpe mwa lisungi ou tape de part et d'autre. Bandeko balandi, babengi biso ebele, bakomeli biso ebele au travers cette émission oyo nga nazo remercier hiérarchie mobimba ya CNTV. Est-ce que vous pouvez me donner votre numéro? C'est important vraiment de donner votre numéro. Non, il n'y a pas de problème. Nalingi tokomi na suka émission, ngai napesa mbote na bandeko nyonso ya biso peuple oyo ezokambama na madame Sandrine Kaseya. Napesi bango mbote. Topesi madame Sandrine Nayebi Kaseya mbote ebele. Nzambe aza na biso. Et puis na bacollaborateur na ngai nyonso ya orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim, Nzambe apambola bino. Bravo mpona mosala monene bozosala. E numéro na biso ezali +243 89 64 80 627, +243 89 64 80 627 eza numéro bandeko ebele bayebi. E na peuple congolais, tobwaka elikya te, tobwaka elikya te. Nayebi ke Nzambe atika biso te, Nzambe akosala. Merci na bandeko tout batali biso au travers cette émission. Je suis en train de remercier toute l'hiérarchie de la CNTV, canal numérique télévision, à commencer de notre boss, le patron lui-même, le boss par excellence, Alexis Montana Ngoi mwana oyo mpe topesi bana ya Adams mpe nyonso mbote. Babi oyo eza année électorale, kitakita na ndenge akosakana te, oye toye otie totie. Mbote na ndeko Aimé Pascal Mongo Lokonda Lokoko Nyongo, bandeko tu ya Senark, bamboka bambote ebele na bino. Pourquoi pas na bayimboka nyonso tout oyo baokomela biso, baotinda biso batexto. Merci à Moïse Kine, merci à Daniel Tusongo, merci à Padou Bombosa, pourquoi pas na ndeko Georges. Bino bato botali biso lelo, tala biso na division, na rediffusion, toujours dans cette chaîne CNTV, canal numérique télévision et Bakata ya bachaîne ya mboka Congo. Salutations à Junior Piana, pourquoi pas notre DRH, Messi Guillaume, pourquoi pas Alex Moutanda. Hein, salutation de Marc Avo qui a vu le fils, a vu le père. Omoni Kolo Yesu, omoni Nzambe. Salutation de Marc Avo. Merci na ndeko Max, na ndenge ondimaki invitation na biso. Tokozongaka po te bosola balisa kote na balisa kati kandi toyesaka bango vacuum. Toujours tokotombola elongi na biso mpona kolobaka ya bosolo. Ngai na bino tosuki awa. Mbote à notre DT Cédric Lualaba, donc depuis votre résidence, salutation de Marc Avo là où vous êtes. Monsieur Daniel Tissongo, merci beaucoup. Papa José, merci à Papa Tiesa, merci à Mandoto à Talebiso. Allez-y comprendre, j'ai dit, je parlais, je finis. Fin de citation. Et là, journaliste, il faut pas le recyclage. Mpo mosala oyo baparvenir, bato mpuku baleki to na makambo oyo ko. Mais Vacuum, vacuum. Les lobos pour le sexe, on se fait la guerre. Oui, c'est chaque jour qui Fusa TV bakati na chasse, abimisika mpe motane mpe atika forme te. Plaisir ya to nsima na miko totela mona matama 2 minutes, totala bandeko to bazotala biso, bandeko to bazotala biso. Mbote na tout d'abord, mbote, salutation, mais ve. Bah, bonjour à toi. Ve neti forme esila te. Forme ekosila te. Wana eza forme ekosila te, toujours, toujours, toujours. L'artiste présidentiel. Eh, bakeba te. Bakeba. Félix oyo naleli ye ngende mwana ya bama Antoinette akomi kokola ngende oyaka kotalaka biso ngende o Blanchard Alice ngende naleli ye Gervais Konkoma le bâtisseur Bonsoir Robota mosala ya kitoko ye Alexandre Ferdinand oyo akotalaka biso ye. Ah, je dois enlever mes lunettes parce que ngonga yango ekoki. Les grands maestres. Les grands maestres. Grand Delix, maestre. Delix, vacuum, vacuum, vacuum. Vacuum toujours. Ça me fait très plaisir. Bonsoir Robota mosala ya kitoko ye Alexandre Ferdinand oyo akotalaka biso ye.